Mpo moto adeclenche makambo eza Manike. Abeti biloko, bato mpe ya Ferre baye bakomi kobeta biloko. Mwasi oyo ozobenga vierge ye wana so omeki na otanda ye na otande makasi lokola bino bozalaka makasi na basoda, biso mpe tokoma makasi na basoda, toza na état de droit. Yo omoni video na yo ekomema biso na parke nyonso oyo olingi lokola batindi yo. Ezokende vraiment salite, ezobebisa image ya musique na biso. D'abord nanu niveau oyo baclash wana ezokende, eza lisusu na musique te. Bato bakomofinga bafamille, bato baotouche bafamille, bato bazotouche bapersonnalité oyo to basecret oyo mosusu tolobaka ebombama, bato balingaka ebima te, bato bakomobimisa yango vaike vaike mpe ebima na ba lieu public. Déjà TV eza lieu public, bato batalaka biso. Donc Ferre Gola, Fally Ipupa baobeta na francophonie. Toza na posa ya bagaulois balakisa mpenake baza fort, parce que vrai battle nde yango oyo, po tokotala nani abandaki, nani asukisi, et puis nani azosala makambo yango kitoko. Mais na minute oyo, même gouvernement na biso alinga atalisa sikoyo bato, bon, ye na ye totiaki oyo abandaki, bomoni ndenge abeti, eh. Totie mpe oyo ya osi oyo asilisi, bomoni ndenge abeti, eh. Nani aleki population? Motu sikoyo azala nango na maboko, mpo biso to tokofilme, bakamera ekoya, bakamera ekoya, biso tokotika na biso, biso tokoya na biso na bakamera na biso, tokoya na biso kozwa baimage, parce que nous, nous sommes des songisongi. Tokozwa baimage, tokolakisa te, tala oyo mpena nde ayembisi, tala oyo mpena nde abinisi. C'est comme ça, comme ça tokotala. Eza teke te, biso leader na biso déjà abetaki Martyr, c'est bon, oui, mais oyo eza battle oyo eza mpenake boyo kobanda, oyo akosilisa, tokotala nani akomettre fait na kati ya makambo oyo, parce que guerre Fally Ipupa eza Fally Ipupa Ferre Gola, eza mpena oyo toyebi ke sombele suka bisanga. Mais na minute oyo, même gouvernement na biso alinga atalisa sikoyo bato, bon, comprendre te, l'artiste Fally Ipupa annonce yango ye moko, bango koto babi eza bazwi ye na valeur te. Ko bino bato boolanda biso, toyebi te artiste Fally Ipupa bazwi ye na valeur te to contraire osalema mpe na bureau sans pour autant artiste azala wana. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec Given, ba invitation en bois neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier, bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden, invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balinga mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Congoli solo. Salut à tous les téléspectateurs de la chaîne Congo Essengo officiel plus télévision. C'est vraiment l'heure de votre émission Clégie Show, hein? Clégie Moto, Berliv Ngameti. Nalinga opesa ngelo wana Clégie Moto. Biso tokoma opelisa, totikeli bino bato botalaka biso, bo bwaka mai po eboma moto biso topelisi. Vraiment merci na yo Berliv Ngamete qui est derrière la caméra, pourquoi pas à Armel Wombo, pourquoi pas notre boss Clovis Fimpa, hein, motema ya mama Doris Fimpa, napesi yo bambote ebele, pourquoi pas na grand prêtre Maya Moto Maya Tumwa, hein, pourquoi pas na mama Ntimba, motema ya Maya Tumwa, le grand boss, napesi yo mbote, pourquoi pas aussi na George, général George Barbosa, napesi yo bambote depuis Brésil. On va parler par rapport à sujet oyo oyo modèle makambo ezokende, ezokende kitoko te, ezokende mpenza mwa bien te, ezokende faux. C'est-à-dire l'artiste Fally Ipupa na artiste Ferre Gola, niveau bacommunicateur na bino bakomi koleka na TV, franchement ekomi kosala neti mwa débauche, bokomi kotouche bavie privée. Mais eloko oyo oyo nga na kolinga, du fait que koto bazotouche bavie privée ya bato. Koto mpe bazotouche bavie privée bato. Eloko na kosenga déjà, moto akangisa moninga te, moto amema moninga na parquet te, ou soit na ngambo bapekisi bacommunicateur na bango, na ngambo mpe koto oyo bapekisi bacommunicateur na bango tosala guerre, basala guerre loyale, basala guerre ya musique. Parce que so tobi tozwa na part ya artiste Fally Ipupa, biso moko tomonaki Manike, mpo moto adéclenche makambo eza Manike. Abeti biloko, bato mpe ya Ferre baye bakomi kobeta biloko, ezokende vraiment saleté, ezobebisa image ya musique na biso. D'abord nanu niveau oyo baclash wana ezokende, eza lisusu na musique te. Bato bakomi kofinga bafamille, bato baotouche bafamille, bato bazotouche bapersonnalité oyo to basecret oyo mosusu tolobaka ebombama, bato balingaka ebima te. Bato bakomi kobimisa yango vaike vaike mpe ebima na balieu public. Déjà TV eza lieu public, bato batalaka biso. Donc babiloko moko boye oyo ezopesa mpenza esengo te na misu. Côté wana, baartiste na biso, soki moyen kozala, bomeka mpe korevoir moke. Mais tomoni alerte rouge, alerte rouge. Fally Ipupa auti kosala video ya kopekisa bawarrior bazala toujours focus na makambo oyo to na concert na bango ya U Arena, ya Vevo Arena Wembley, Ovo plutôt, et Ovo Arena Wembley, et puis na concert oyo baannonce ya francophonie na Palais du Peuple. Côté wana mpena côté tovandeli, tobi tosolola na sujet wana. L'artiste Fally Ipupa, bato ya Ferre batakine. Touti komona Virginie Manganga alobi Ferre azalaki reçu par le numéro 1 ya francophonie, apesaki offre wana. Mais sikoyo tozocomprendre te, l'artiste Fally Ipupa annonce yango ye moko, bango koto babi eza bazwi ye na valeur te. Siko bino bato boolanda biso, toyebi te, artiste Fally Ipupa bazwi ye na valeur te to contraire kosalema mpe na bureau sans pour autant artiste azala wana. Na condamné grande sœur na nga Virginie Manganga te, napesi ye bambote bisika azali. Mais l'artiste aza obligé te akutana na moto batie peut-être alandela francophonie. Nabosani su kombo na ye, papa na ngai, napesi ye mbote, je crois bien kozala Elvis. Aza obligé te parce que bureau ezali, secrétaire ya orchestre akoya, asololi contrat, artiste asali kaka video ya confirmation. Côté wana nali na rectifie yango moke par rapport ya sœur na biso Virginie Manganga. Deuxième point eza au moment où kulutu na biso Charlie Prince, basortie médiatique azosala, bon, je sais pas, nayebi te eza azosala yango mpona base to neti ndenge nini. Na mayele to intelligence oyo toyebi eza pa Charlie Prince, komona ye azosala basortie médiatique moko boye, ah, warrior mayele, Gaulois zoba, warrior mayele, eza digne te na rang na ye. Soki fo grand frère na biso yoka biso ta mwa ndambo, omeka mpe korectifie côté wana, salela mpena kiprofessionnalisme oyo toyebi yo na yango na cope na yo ya Charlie Prince. Depo banda oza mpe na bajournaliste oyo baza lokola baexemple na yo, essaie un peu ya kochanger manière ya attaque, ou soit okatisi na ngambu ya bawarrior dans le calme, ou soit otikali Gaulois, ou soit otikali neutre, au lieu ezalaka yo nde moto oza mpena kosafishe mpo ezalaka Gaulois zoba. Et puis na kati ya bagaulois wana, ya des responsables. Bagaulois nyonso tu te baza oyo ndenge yo ozokanisa peut-être oleki bango na mayele. Eza na bagaulois oyo aza peut-être ministre, eza na bagaulois oyo baza peut-être baprofesseur. Ntango ozotraite bango bazoba, eza injure publique, ozofinga bagaulois nyonso tu. Côté wana, grand frère, soki okoki mpena komeka mpe kochanger, ça nous fera du bien, au lieu ya opposer baacte moko boye ekosala yo mpe kitoko te, ekomatisa mpe valeur na yo te, le contraire kutu ekokitisa yo, ekozala mpenza bien te. Grand frère, na part na ngai, nakopesa yo conseil ya salela mpenaki professionnel. Hein? Zala pena professionnel ekozala peut-être mieux, ekozala peut-être bien ogarder silence. S'il faut sala baanalyse normale nde namonaki ozopousser mpena baréflexion, tala baavantage ya bawarrior yango oyo, tala avantage ya bagaulois yango oyo, obimisi mpena boye en terme de boye oyo oleka mpona boye, oyo oleka mpona boye, c'est comme ça. Mais soki eza ke uniquement mpo bamona kaka ke okomi wana, différence eza lisusu te na bato tomonaka bayaka bafingaka na batele, na bato bayaka bakritikaka bato na batele. C'était là peut-être un petit conseil oyo nakoki kopesa yo, kulutu wana, de ma part. Deuxième point eza Ferre Gola, Fally Ipupa baobeta na Francophonie. Toza na posa ya bagaulois balakisa mpena ke baza fort, parce que vrai battle nde yango oyo, mpo tokotala nani abandaki, nani asukisi, et puis nani azosala makambo yango kitoko. C'est comme ça tokotala. Eza teke te biso leader na biso déjà abetaki Martyr, c'est bon, oui, mais oyo eza battle oyo eza mpena ke bon, yo kobanda, oyo akosilisa, tokotala nani akomettre fait na kati ya makambo oyo, parce que guerre Fally Ipupa eza Fally Ipupa Ferre Gola eza mpena oyo toyebi ke sombele suka bisanga. Mais na minute oyo, même gouvernement na biso alinga atalisa sikoyo bato, bon, ye na ye totiaki oyo abandaki, bomoni ndenge abeti, eh. Totie mpe oyo ya kosi oyo asilisi, bomoni ndenge abeti, eh. Nani aleki population? Motu sikoyo azala nango na maboko, mpo biso tu tokofilmer, bacaméra ekoya, bacaméra ekoya, biso tokotika na biso, biso tokoya na biso na bacaméra na biso, tokoya na biso kozwa baimage, parce que nous, nous sommes des songisongi. Tokozwa baimage, tokolakisa te, tala oyo mpena nde ayembisi, tala oyo mpena nde abinisi. C'est comme ça. Bawarrior, déjà vous êtes fort, bosoutenir Fally Ipupa mpo na date ya le 6, parce que c'est pas facile, c'est un battle. Eza pene ke bitumba ya mibali, eza pene bitumba ya mibali. Tout comme bagaulois, bosoutenir Papa Hervé à 100% mpo na affaire oyo. Oyo tomona pene ke jour oyo Papa Hervé akobeta concert, te, bagaulois barépondaki na Francophonie. Jour oyo Fally Ipupa kosilisa, ah, bawarrior barépondaki na Francophonie. Mais ah, tellement l'artiste Fally Ipupa déjà a annoncé alerte rouge, silence na nga mone, focus mpo na makambo baosala, c'est bien, bravo. Ezalaka te ke olobi, après tomona lisusu maniki aye tan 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 tan. Ndenge moko mpe na Papa Hervé, tomonaki apekisaki même bacommunicateur ne bainjure, et après tomoni bato baoyaka lisusu tan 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 tan. Donc c'est un peu ça, c'est un peu ça. Ezala mpena ke non, oyo koto avandisi bacommunicateur na ye moto, boboma moto. Oyo koto avandisi bacommunicateur na boboma moto, parce que niveau bokoma okendele, ah, franchement, même ata babiso tootala, toyambaka bango awa, ekomi mpena ke niveau moko boye osimbi, basimbi yo ti na baniveau moko boye, okozwa idée te. Peut-être que moto mosusu mpa kotala émission apiquer crise, parce que bazokóma na bapoint moko boye ya bongo. C'était là par rapport ya image ya Fally Ipupa et puis Ferre Gola. Mais d'autres sujets eza maestro Fabregas. Maestro Fabregas, franchement, félicitations. Terrain à GD, je salue mon petit frère Mijimar Bonpongo, azara villageois, nga leki na nga villageois, yara nde na makambo ya miziki te. Sans promotion, sans émission, quand ndenge annonçaki concert plein à craquer, franchement, félicitations na yo, l'artiste Maestro Fabregas. Tu as assuré. Mais ce que toza na posa mpe tomona yo na Stade de Martyr, toza na posa bavillageois oyo baoyaka na bagd, bazoyaka na babisika wana. Batondisa nzungu ya stade de martyr, ça va te faire encore plus grand que ndenge oza. Ekosala yo plus soki ata stade de martyr nanu te, même ata 20 mai eza mpe kaka stade, eza mpe kaka stade oyo mpo obeti na G2 wana mpe eza stade. Mais nous, en tant que le chroniqueur, nga nasengi yo parce que tu as un défi oyo ata bato baboyi, eza défi. Oza parmi baorchestre oyo ya ba jeune âge bapesa bafani na bango déjà bakombo bavillageois, puis bavillageois baexistaka. Il faut bavillageois balakisa maestro Fabregas force na bango na stade de martyr. Déjà GD, ça va, nga na kobenga mpe test ya population. Tomoni mpena na GD wa bato bazalaki ata na Masina lisusu susu na terrain municipal ya Masina wana pepele. Toluki su terrain moko boye kote oyo pepele. Ale, toyesi ko stade de martyr seke bato bazali. Maestro Fabregas, du côté terrain GD, vraiment félicitations. Du côté terrain GD, félicitations. Et puis merci na spectacle, merci du côté chant, maestro Fabregas, félicitations comme pas possible. Mais je demanderai à maestro Fabregas, ba musicien bazosala promotion ya disque te, ba musicien balekaka TV te, ba musicien ya maestro Fabregas toyebi te eza nini, TV bazoleka te. Il faut que toloba baoleka TV te, toyebi te eza consigne mpo baleka TV, faut baleka kaka na maestro Fabregas. Boza na orchestre monene oyo bozobeta wana, eza orchestre monene, tout le monde akomisala na ndenge na ye mokie mélodie. Baartiste tout batikali na batv, tomonaka bango te, or que faut baleka leka leka leka. Banzembo ya maestro Fabregas ezobeta mpona bapropre effort ya ye moko maestro Fabregas. Moi, je vais te soutenir, maestro Fabregas, mpo na bapropre effort na ye. Azosala bachallenge banini, banzembo mpe kitoko, bato bazoyoka yango. Mais bamusicien oyo baza pembeni na maestro Fabregas, vous vous faites quoi? Est ce que na TV batia minduki mpo na boya bosala promotion ya disque ya kitoko oyo maestro Fabregas apesi biso? Maestro Fabregas aza faiseur de star. Tomona abimisi bastar ebele, abimisa bastar ebele, mais bastar wana mpe babimi parce que bazalaki na mposa babima, fallait basalama. À part chant, balekaki mpe TV. Vous, vous êtes aussi obligé ya koleka TV. Mais merci na maestro Fabregas, clip ya Histoire d'amour, parce que eza parmi bachanson préféré na ngai. Nazwaka ntango oyoka clip nango, impeccable, moto akoloba kutu te mpo na clip nango. Vraiment félicitations de ce point. Napesi mbote na bato tu oyo bazwi occasion ya kolanda analyse oyo. C'était 15 minutes ya lisolo na asir. Tokomokende na biso déjà na suka ya entretien oyo. Naza mpena face à face na bafan oyo. Oyo eza face à fan, eza bomoni mpe design ya plateau eza ndenge mosusu, table, kiti, navandi lokwa na bureau. C'est comme ça, face au fan. Yango oyo émission na bino ezaki, tobanda osolola bapembe, tobanda opesa bapembe chaque semaine, bobanda ozwa face au fan, face aux fanatiques. Yango émission na bino. Un grand merci na yo, général manager Clovis Fimpa, motema mama Doris Fimpa, pourquoi pas na général Barbosa, pourquoi pas na grand prêtre Mayamoto Maya tout moi. Un grand merci na maître Lion, hein, maître Lion, napesi yo bambote ebele, dollar rouge na kati ya Lemba wana. Maître Gegeboika, maître Gegeboika, napesi yo bambote ebele. Napesi bato nyonso tu oyo balingaka nga bambote, napesi bino mpena bambote ebele. Merci d'avoir été nombreux en train de suivre cet entretien face aux fans. Yango oyo eza intitulé bongo, en dehors ya Clégie Show. So bomoni nga navandi na table oyo, oyo nazopesa makambo to nazopesa biloko, navandi lokwa mokonzi na bureau boye. Bo comprendre que eza émission kombo nango face aux fans, bomesana nango à partir ya lelo. C'était là votre humble serviteur Clégie Bompongo Zeis en direct de face aux fans. Yango wana vraiment ba idée général manager na pesi yo ba mbote ebele notre boss. Ciao. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec given ba invitation en bois neti kaka basali yango na Joseph tata mobokoli ya Yesu grand menuisier, ba invitation en carton na bafololo nango jardin d'Eden, invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balinga mboka boye te, vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça. On n'aime